Histoire du jour na Dikina TV. Juliana Nkembo akutana na moto akufa na age ya 13 ans na nzela wenza mola mpe moto akufa apesa ye mbongo bandeko. Suivez l'histoire du jour na Dikina TV. Oyo mona te koloba te ke esalema te, oyo yoka te koloba te ke ezala te. Suivez l'histoire du jour, vraiment kozala dessus te soki mbala liboso olanda ngai, s'abonner mpo awa. Suivez, okozala dessus te. Bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, hein, autrement dit. Dikina Donné Kandono Tetela Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou na ba abonné nyonso ya Dikina TV partout dans le monde et sika bozali. Et je dis bienvenue na ba nouveau abonné. Sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille. On parle de tout et de rien. Sans oublier le sponsor officiel ya Dikina TV. Mon vieux Benze Benzo la moto Kayatalo 4x4 à double pression ya Suède. Et je profite de l'occasion de dire joyeux anniversaire à Merveille de Dieu Mboulouanga qui totalise ses 6 ans aujourd'hui. Joyeux anniversaire, ma chérie. Parabéns, happy birthday to you. Tantine t'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Beijo, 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 beijo de la part de Maman Kulutu. Et félicitations aux parents. Vraiment, je vous dis que famille, la famille ya Reya. Donc, elle est qui a la championne, la maman ya merveille de Dieu Mboulouanga. Ba gros bisous de la part ya Yaya na yo. Et puis, bof nanga Arnaud Kalombo. Donc, bof, mes respects. Donc, on est ensemble. Bandeko. Bandeko boyoka lisolo, lisolo ewuti epa ndeko na biso Juliana Kembo. Abila championa. Tika na yo. Makambo ozoloba oyo ngai ekomela ngai na age ya 13 ans. Na age ya 13 ans bandeko. Juliana Kembo akutana na moto akufa pe apesa ye mbongo. Abila championa tozalaki na nazalaki na 13 ans, leki na ngai azalaki na 11 ans. Tobandaki kokende wenza molar. Batinda biso tokende kosomba biloko, boyebi kaka ndenge ezalaka na Kinshasa, na Afrique na biso boyebi. Ntango balekani balabala moko boye, bamoni ya moko ya mwasi ya mwindu suki ebele atelemi liboso ya porte na bango, s'il vous plaît. Atelemi liboso ya porte, abengi nani Juliana Kembo na leki na ye ya 11 ans. Alobi baleki boya. Boke wapi? Juliana lokola azalaki yaya azwi liloba, alobi ke te tokei wenze ya molar esika basali nini batindi biso. Nde yaya wana oyo ya mwasi ya suki ebele ya pembe azwi mbongo apesi Juliana, apesaki leki na ye te, apesaki Juliana mbongo na maboko, alobi bosombela ngai Javel. Juliana azwi mbongo, bakei pe wenze, bandeko basali ba achat. Yango la championne alobaka likambo oyo mona te koloba te ke esalema te, likambo oyo mona te koya kokanga bato lokuta te bandeko, likambo oyo yoka te koloba te ke ezala te, baloba kwenge eza na lemba, koya kokanga bato lokuta te papa, mpo oyo yoka te oza na monopole ya verite te. Naofongola mwa parenthèse moko moke na kosenga bolimbisi na bino bato nyonso bopesi la champion na lisolo. C'est vrai nde bolobi ezosala pasi, témoignage oyo vivre omoni pasi peut-être mpona koluka délivrance, motu moko kaka boye awuti na ye soki wapi, surtout la plupart bazalaka ba anonyme, aye kolobaka ete okosi. Ndeko congolais azali ndenge wana, okoki kosala nini kondimisa bato nyonso to te? Mawa kaka mpona baoyo balekaka bafingi, mais oyo akomi na elemso eza lisolo ya lokuta, eza problème te. Ou bien alingi na ye kondima te mpo aza na ye ignorant, ou bien mpe aza na misala mabe, azolinga asala nini embrouiller peuple ya Nzambe. Ntango maloba ya boye, ba témoignage ya boye ezopesama, vraiment bobeta libaku te, bobeta libaku te, bobeta libaku te. Nasengi dolokolo na part ya la championa, bolimbisa bato nyonso babe na ko offenser bino. Yango nalobaka oyo mona te koloba te kisalema te. Oyo yoka te, koloba te ke ezala te. Donc voilà bandeko, tocontinue histoire na biso. Ndeko na biso Juliana Kembo, babizu ebele sika ozali abela champion na toke wenza Molar na Bandal. Baoyo bazali bana ya Bandal bayebi papa koya koloba te ke o Molar ezalaka na Kimbanseke, s'il vous plaît, pardon, koya koloba te Molar eza na Bandal. Le mosusu bamolar mosusu mpe ezali, me oyo ndeko Julien alobi, oyo aye esika lisolo esalema ezala na Bandal. Basali wenze, babandi mpe kozonga, ye na leki na ye. Bandeko, ntango akomi liboso ya lopango esika yaya wana oyo ya mwindu suki ebele apesaki ye mbongo mpona kokende kosomba javel, abeti mpe porte, alobi ke te, naye kopesa javel ya moko atindi ngai. Amoni, alobi na champion, na lopango yango bato bazalaki ebele, bafandifandi na se na nini moko na attitude ya mawa. Abesi nakolaki na age wana, donc je pouvais comprendre ke bafandelaki matanga. Abi te, nazoluka ya moko asali nini, apesaki nga mbongo. Yaya yango aza ndenge nini? Adécrire yaya wana. Bandeko, ntango azodécrire yaya wana, bato mosusu bazosala nini? Bazobengana na ndenge neti ya kobanga. Bino mo boyebi esika bato bafandaki matanga epesi malamu te. Nzoka description wana, bandeko, mutu oyo Juliana Nkembo abande kodécrire, oyo apesaki ye mbongo akende kosomba javel, bandeko, na Molar na Bandal, yaya wana azalaki déjà moto akokufa. Juliana Nkembo alobi la championne, namoni mama moko abimi na kati ya bamama, na kati ya bato, alobi: "Pesa ngai mbongo wana, pardon, pesa ngai javel." Moto oza koloba, mwana mwasi ya mwindu, ya mwindu na suki ebele, moto opesi description aza mwana na ngai, toute kokunda ye ya 3 jours, akosala yo eloko te mpo oza famille na ye te. Juliana Nkembo alobi bato mo ebele babimi wana mpo na kosala nini? Neti koloba maloba malamu mpo na ye na ndeko na ye, ke akosala bino eloko te, boza ndeko na bango te, boza famille na bango te, yo pesa kaka javel wana. Mama ya mwana mwasi oyo apesaki Juliana mbongo basomba javel. Bandeko, mokili oyo, ntango la champion alobaka oyo mona te, koloba te kesalema te. Ndeko, yo nde ozwi na yo ngolu ya kokutana na makambo peut-être ya malamu kaka na vie, mais eza na bato baosouffrir. Bandeko, bino baoyo bopartageaka na la championne, esika bozali, Nzambe na lola ayeba na kosimba bino, Nzambe na lola ayeba na kofortifier bino, Nzambe na lola ayeba na kopangusa mai ya miso, apikola banzete oyo ezali kolelisa bino. Courage, la vie c'est comme ça, y a pas la victoire sans combat, c'est ça. Soki lelo la champion akoki kotelema mpona kolobaka na part ya Nzambe, mpo Nzambe wana asalela ngai ya minene. Bolemba te, boyika mpiko, koloba te ke na mokili oyo ngai nasala nini. Non, non, mingi obotama na bango basila kokufa. Oyo eza important ezaki oza na bomoi. Vaut mieux fourmi oyo aza na bomoi ke lion oyo esi akufa. Vraiment, ndeko alobi la championa, mama ya yaya wana abimi, alobi ke moto apesaki yo mbongo somba javel, ngai mama na ye esi akufa, kosala eloko te, oza famille na ye te, kende. La championa, tozalaki mpe bana mike, tokomprenaki vraiment gravité ya likambo te. Ntango tokómi na ndako, olie tobeta lisolo, tobetaki lisolo mbala moko te, toya kobeta lisolo mikolo eyaki koleka, après bajour. Abi ntango tobeti lisolo, vraiment baboti balukaki basala Nzambe mpo babondela mpo na Juliana Kembo na leki na ye ya 11 ans. À l'époque Juliana azalaki na 13 ans, leki na azalaki na 11 ans. Babondeli mpo na bango, basaleli bango délivrance. Nde parole de connaissance ekobima ke non, molimo wana, mwana mwasi akufa wana apesaki bino mbongo. Bomoni bana misusu na kokola bazalaka miyibi, eh? Yaya, yo opesi bango mbongo, oyebi esika bawuti te, bakokai mpe kokima na bango nzela mosusu, bake na mbongo. Bozo comprendre, eh? Donc siko mpo yayeba na kosalela milimo ya Juliana na leki na ye. Bandeko, nde nalobaka, mpo moto akɔta na vie na yo, molimo mabe, Satana akɔta na vie na yo, il faut porte d'entrée. Ye ndeko ya kufa wana atelemaki na porte ya lopango na bango, amonaki bana, alobi ke te, soki napesi bango mbongo, akokende libela, bakoya kozongisa te. Na nzela wana nde kozala point de contact ya ndeko ya kufa na Juliana Nkembo na leki na ye. Heureusement eza na bana misusu bayokaka conseil ya baboti. Ntango baobenda litoi, balobi ke mwana, eloko ya moto eza ya motu. Yango omona moto mosusu na vie, ata ozotanga kitoko ndenge nini. Wana enfant mystique ayebisa ndeko ne la championne abi ngai ata ozotanga kitoko ndenge nini, loba nayeba te ke oza mwasi ya moto. Oyo mama na ngai alobela ngai ke eloko ya moto basimbaka te, eloko ya moto eza ya moto. Donc ata mwasi ya moto nakoki jamais kosazarde. Mais eza mpe na bato mosusu azwa na ye mpe conseil masalela yango te, mosusu mpe azwa na ye conseil te ke eloko ya moto eza ya motu. Donc ye eloko nyonso tu soki aza na possibilité ya kosimba to kozwa yango. Eloko ebikisaka Juliana Nkembo na ndeko na ye bakota vraiment na contact, moto oyo akufa kota na contact na vie na bango ezalaki nini? Kotosa principe ya baboti. Abila championne, lelo nakoma kotala na bi bongo soki kasi nazwaki mbongo ya javel wana, talaka bomwana, bokoki kokende bosombi gelado, bokoki kosomba agwa, bokosomba bolo, bokosomba mikate, bokoki kosomba singlas, bokosalela yango makambo ebele, crème. Oyebi ke te biso tolekani nzela oyo bo soki nawuti na nga kote mosusu, nawuti na nga na nini na Kimbondo, akoyeba ndenge nini? Soki nawuti na nga nzela mosusu, yaya akoretrouve biso ndenge nini? Mais bana oyo baya inde na porte esika bakutanaki na yaya wana, apesa bango mbongo, babeti mpe porte, baexplike. Ntango baza koexplike, bato mosusu balingi bokende, bokende, bokende. Donc bamoni bango neti barevena soki ndenge nini. Mais mama oyo abota mwana oyo awutaki kokunda 3 jours avant, atelemi, alobi: "Ngai nde mama ya mwana oyo apesi bino mbongo. Moto atindaki yo nini oyo javel, towutaki kokunda ye ya 3 jours passé. Yo pesanga javel, akosala bino eloko te mpo boza bafamille na bango te." Bandeko, yango nde Juliana Nkembo aye kopesa conseil ya bila champion na ngai. Esalemela ngai na leki na ngai, tokutana na motu bakunda, moto akufa liboso ya lopango na bango, apesa biso mbongo. La championne, na age ya bomwana, Nzambe kaka nde aépargna biso, Nzambe kaka nde alingaki te bakoye mpe kokende wenze bazonga te. Imaginez-vous soki kaka baliaka mbongo wana. Mbongo wana ezalaki ya mabe mpo moto apesaki azalaki moto akufa. Mbongo utiliser mbongo oyo, le mosusu basali baincantation ya ndenge na ndenge. Ntango yo oliela mosusu, okose retrouve mbala moko na monde na bango, yo okomi prisonnier kuna. Le bango basali nini? Abimi sikoyo na nini na nkombo no benta alati poso na yo. Yango naye kobetela bino lisolo ya mwana oyo ya moke na age ya 13 ans à l'époque, akutana na moto akufa. Abila championne, ntango baye kobondela mpo na biso nde basala Nzambe balobi: "Heureusement boliaki mbongo wana te", parce que mwana mwasi oyo akufa wana azalaki malin, ayebi ke te par hasard kaka boye bana baolekana, baza bana quartier te, nayebi bango te, bayebi ngai te, napesa bango mbongo basomba, bakokima. Ntango bakolia mbongo wana ndenge sikoyo nakozala na accès na vie na bango. Nzoka ntango moto azotikaka bana nini na maboko ya Nzambe, molimo na Nzambe ekozala wana mpona kointervenir. Bandeko, nalingi bino ya trop. C'était la vôtre, la championne, la femme à plusieurs casquettes depuis la Suède. Mwana na ngai Merveille de Dieu Mbulwanga, bon anniversaire na yo. 6 ans eza age moko ya malamu. Mwana moko mayele, mwana moko sagesse etonda ye, alandaka la championne. Yango na abrégeaka na ngai na bamwamba mpo bana mpe balandaka. Donc Merveille de Dieu alandaka mama kulutu na ye la championne. Vraiment, beau frère na ngai Arnaud Kalombo, merci beaucoup na oyo ozali kosala na libota na ngai. Bandeko, nakosa bino te, Arnaud Kalongo na noko na ye, na mwasi na ye, na Merveille de Dieu Mbulwanga, donc famille moko ya ria oyo ekoya eya. Babizu na.